5. Job 41, verset 12, tout en guinant combo na Yesu. Je vais encore parler de ses membres. Je vais encore parler de ses membres et de sa force et de la beauté de sa structure qui soulèvera son vêtement, qui pénétrera entre ses mâchoires, qui ouvrira les portes de sa gueule. Autour de ses dents habite la terreur. C'est magnifique et puissant bouclier sont unis ensemble comme un seau. Ils se serrent l'un contre l'autre. Ok. Et l'air ne passera pas entre eux. Ce sont des frères qui s'embrassent et se saisissent des mers inséparables. Kolo apambola litangi pape sandimbola na kombo na Yesu Kristo. Amen. Natongo toso kabola iloba toso fumula journée na biso avec Jésus na mateya ya rassemblement pour la bénédiction. Amen. Bosangani po na lipamboli. Texte de base na biso eza na Psaume 133 verset 1 à 3. Yangonde litangi na biso oyo tozo fungola nango mokolo totangi yango te kaka po ya ko gagner temps. Mais tokoki otanga yango d'une manière d'une autre. Psaume 133 verset 1 à 3 et le Bible. Oh, voici qu'il est agréable, qu'il est doux pour des frères de demeurer ensemble. Tala ezali bopolo pe ezali malamu pona bandeko koumela esika moko. C'est comme l'huile précieuse ezali lokola mafuta ya motuya qui descend sur la tête, sur la barbe d'Aaron, oezo sopanato pe kokita na mutu na mandefu pe mandefu ya lona. C'est comme la rosée d'Hermon ezali lokola mamwe na lemona qui descend sur les montagnes de Sion oezo kita na bangomba ya Siona. C'est là que l'Éternel envoie la bénédiction et la vie pour l'éternité. Abi wana nzambe azotinda lipamboli pe bomoi ya libela na libela tope ya seko. Amen. Pour la pambola biso. C'est-à-dire babombo misusu eze ya seko te. Ole lituma na soso ateze lengi ndenge nini bomoi na ngoko suka na jongo enene. Oh si bongo ndezali. Ata soko primela kabato tango ko kelengi mais eze na suka. Mais otoye kozwawa eza na suka te. Moto sakana na biloko no nyonso mais sakana kondima na ote. Amen. Na elobeli mosu kondima no nde bomo na yo. Oui. Bato ba voyageaka. Des fois tant mosusu ozo voyager ozana kolino ya diamant, ozana kolino ya or, parfois pe dollar, sac mobimba. Okutai na ba civique. Les civiques ne babandi babenga bango autrement dit ba couper routier bo bakanga kanzela mutoyo ayebi importance ya vie tango balinga ba botola poli ya diamant ba botola mbongo or okondima to tikela bango yango mais obatela bongo enayo
parce que or elukaki yo te mais yo ndo lukaki yango. Soki o conserver vie na yo, o perde or na diamant, plus ozana na bon moi. Zana utope so makasi oluka ozwa pe or mosu koleka to babotoli. Mais bango bato babotoli biloko babenga ngo le bien mal acquis. Et ça qui est l'autre côté. Et c'est besoin d'en très bien. Alors, c'est-à-dire, ce qui n'a pas de bazo batte la bon moi. Andimi babotole biloko nyos, mais vie naie et à la conserver. À combien plus forte raison d'ici sur la vie éternelle. C'est-à-dire, ndima ozongisela po babi ba brigande babotola kate. Ndima ta babotola yo ekobu. Babotola yo moyibi. Babotola songi songi. Kola pambola biso. Mais batike lo bomo ya seko. Amen. N'habite ça ceux qui n'ont se faire comprendre. Alors, plus rassemblement au salema et si on a frère basangani, eza agréable, eza doux. Aussi te expliquer qui est agréable c'est la foi, doux c'est la grâce. Babi ne si on a nzambe azotinda bénédiction et la vie pour l'éternité. C'est-à-dire soyez ba frère basangani te bénédiction ezate kola pambola biso vie pesate soyez toke na ngona elobeli mosusu pour que bénédiction talisam pour que vie talisam les frères aussi ce sont les écritures. Il faut que bandenge nini ya kosangisa ba frère kola pambola biso faut que sangisa ba frère les écritures et sangana poete vie etalisama basa tupola pambola biso donc na kato sangisi Job to sangisi Paul to sangisi Pierre tango ba osangana na kola pambola biso ndo moni bomo etalisama. Alors kuneza ka texte na biso na psaume wana 133 mais otozolo bilalelo eza na Job. Donc, vous en avez à d'autres frères pour que bénédiction peut vivre tal samanatongo ya lelo na kombo na Yesu. Amen. Tolobaki boye que rassemblement autrement dit c'est l'unité ou soit l'union. Communément par là ou bien généralement par là, balobaki que non, l'union fait la faible. C'est-à-dire ngande na bungi bande que non on les a ko attirer attention na bino ne ba so iboza présent. C'est-à-dire balobaka l'union fait la force. C'est-à-dire et si ko rassemblement ezali basa tukola pambola biso ba bengi yango pe l'union l'unité. Kwa kuna ba biso biso ba bi faites tous vos efforts en Éphésiens 4:3 faites tous vos efforts de conserver l'unité de l'esprit par le lien de la paix. C'est-à-dire, ici qu'on unité zali, pepe zalakawan. Alors, babi to sala makas, ya conserver l'unité, c'est-à-dire l'unité autrement dit rassemblement. Mais unité na biso ezala ya isonga te. Est-ce que vous avez nanga? Tombo ya Marco. Ezala kwa ba mama mozikite. Unité na biso ezala l'unité tozo conserver ango babi l'unité de l'esprit. Esprit autrement dit babenga kango ne lobeli mosusu l'unité de l'enseignement. Est-ce que vous avez nanga bien? Bon moko ya lilakisi. Soko tangi na mokanda na Acte chapitre 4 verset nango 32 babi bato nyonso bandimelaki bazalaki motema moko naza mokanda Acte eza na bonjoto pratiquement impossible ekoki osimba te ke no biso nyonso ndenge tozala motema moko
et simbate ndenge toza moto na moto aza na motema na ye si bongo nde ezali moto na moto aza na motema na bonjoto bo sikoyo nini nde ezosala biso nyonso toza motema moko na mokanda na Proverbe 4:23 bazoyebisa biso babike no batela motema na yo koleka biloko nyonso po na yango nde source de vie ezali tawa batela motema koleka biloko nyonso po yango nde source de vie motema soko tuni ba médecin bakoyebi soke yango nde lekaka na kokabola makila na nzoto mobili o bomo ya motefa na nde na makila esi bosola na ngai nelobeli mosusu motema physiquement bo yango nde kabolaka vie alors bazolo babi batela motema koleka biloko nyonso soki moto akufi mingi bato bayaka soki akufi bona baosimba na motema est-ce que vous avez soki kaka bâtiment du cœur motema ezobeta lisusu te elakisi ke moto asia nini mpona osignaler ke physiquement boy esiko bato bayebaka ke vie ya moto eza nanu ezalaka nde na motema plus ezobatre lisusu te ezotuta lisusu te cela veut dire signaler ke moto asia nini vie eza lisusu te siko baloba batela motema koleka biloko nyonso siko motema baloba batela yango nde eza na vie nde motema ya biso oyo kola pambola biso basa tukola pambola biso soko bandi lecture wana ya proverbe kobanda kuna likolo bazoloba babi mon fils gardez l'enseignement gardez la parole bake kosukisa docteur ebisa biso babi faut kosalaka attention elobeli ya nzambe esi bosola na ngai faut kosalaka attention elobeli ya nzambe babi bamadianite bazalaki na kana bango bazobongisa bitumba contre Israël babi bitumba ngo babongisa côté ya Israël moto azalaki lokola neti tête ezalaki Gédéon bitumbe ko bunda lobi na butu côté ya bamadianite baloti ndoto frère moko aloti ndoto amoni gâteau lipa eye etourne na kati ya ka kola pambola biso mais lipango eleki na kobuka batante nyonso ezalaki na kana bango alamuki na tongo a expliquer molingami na ye abitala ndoto nga na lote nde molingami na abi oh gâteau ano loti wana eza eloko mosusu te eza épée ya Gédéon kola pambola biso moto aloti ndoto ya gâteau lipa mais ye azo expliquer que non gâteau wana eza nde épée est-ce que vous avez c'est-à-dire nzambe akoki koloba lipa mais l'explication bimi épée nzambe akoki koloba tante mais l'explication bimi nzoto est-ce que vous avez très bien yango docteur aloba ilobe abi que nzambe tango akoyebisa Israël ayebisa Moïse abi kendo yebisa Pharaon atika bino bosala 3 journées ya marche mais komona Pharaon atika bango solo mais au lieu babeta 3 journées ya marche basali nde 40 ans na désert po bakoma na kana oh fallait tokoki kotika 3 journées wana bote 3 journées en marche oyo balobaka ke bako marcher oui premier jour eza Égypte oui deuxième jour eza désert oui troisième jour eza Canaan très bien c'est bonjour la très bien bako ça c'est-à-dire il faut comprendre l'obéli ya nzambe basa tukola pambola biso nazo sepesu na nzambe makasi tala mate anyonso soki bati thème rassemblement pour la bénédiction. Dieu doit remplacer. Attends, moté assez nango une année.
Azako sale na kaka likomi Hébreu chapitre 1er. Kola pambola biso verset 1er. Babi Nzambe asolola ki na batata na biso. Hein? Nanjela na ba prophète de plusieurs manières, de plusieurs reprises. C'est-à-dire ezebelo komoko kola pambola biso. Baso zongela ngo na ba manière ebele. Et c'est pour ça que très bien. Okoki oye olobi. Oh, car Dieu a tant aimé le monde qu'il a donné son fils unique afin que quiconque croit à lui ne périsse point. Zonge lango siko na manière mosusu. Basa tukola pa bola biso. Est-ce que vous avez un frère moi quoi que zonge yango na manière mosusu? Car Dieu a tant aimé le monde. Tango nzambe alingaki mokili. Po eze loko ya péter. Atoza imatea zwaka ka place wana Jean 3:16. Ya péter. Siko zonge lango na manière mosusu. Nana uko zonge yango na manière mosusu. Apesi ata seri moko. Modela te uko zonge lango na manière mosusu. Tango Nzambe alingaki mokili. Atindaki mwana ne moko na likinga. Po ete moto nyonso akondimela ye. Abe bati akufa te me azwa bombo na siko na manière mosusu. Nzambe mwa moto kubeba atika trone ya na sepa pour acheter kwa zwa vie éternelle na manière mosusu. Sinon ba manière mosusu po maté ya leo mela te. Na manière mosusu bakisi. Kola pambola biso. Wasa tu kola pambola biso. Eza bien. Na bando formé bino na frère kak fandi bimi système ozongilango na manière mosusu. Wasa tu kola pambola biso. Tango Nzambe alingaki Noah atindeli ye masuwa. Po ete moto nyonso akondimela masuwa abeba te kasi azwa bomoi na se. Amen. Kola pambola biso. Kola pambola biso. Directement masuwa ebimi fils unique. Amen. Fils unique c'est la parole. Soki Nzambe alingi yo akotindela ko mosusu te akotindela parole. C'est-à-dire thème au rassemblement tozo zongela yango mais na ba manière mosusu. Ezebelo ko boni moko. Basa tukola pambola biso. La biloko mi baleteka moko mais tozo zongela yango na manière mosusu. Nde tolobaki que l'union fait la force. Na beaucoup c'est lobi to simbaki David alokota mabanga mitano. Mais donc le kamwa na 1 Samuel 17 verset nango 50 babi avec une pierre David fit plus fort. C'est-à-dire sokotali bien mabanga mitano David alokotaka ezalaki pour que a terrasser nango Goliath. Mais koto ba témoigner babi que ezalaki susu na mabanga mitano te nde a terrasaki de nango pe komisaki makasi mais na libanga kaka boni moko. Est-ce que vous nanga na libanga kaka moko nde salaki David akoma makasi liboso ya Philistin. Tolobaki lobi boy ono ya rassemblement mabange tikalaki kuna 4 te na révélation kola pambola biso mabanga nyonso mitano esanganaki esika moko ekomi coup de Dieu. Est-ce que vous avez très bien? Au nom il y a unité. Pour babi l'union fait la force. Frère bien-aimé, 5 pierres polio yo David à l'okotaki. C'est ça aujourd'hui les 5 dons ministériels. Soki yo zana don ministériel moko. Okuna zana don ministériel mosus, docteur, apôtre, prophète, pasteur, évangéliste, wap, l'assemblée de sainte doctrine,
l'évangile éternel. Mais tozo kamwa yozali Pierre Polimoko, okuna Pierre Polimoko metokabwana. Et nabiti que non Goliath ako ya zeliningi ya Satan akoko ya te. Est-ce que vous avez Goliath akoko ya te. Tant que toza séparé, tant que toza dispersé, toza divisé, séparé. Est-ce que vous avez Goliath akoko ya te. Pour Goliath akoya, il faut retourner ça David. Oui. David a ça pour que Goliath akoya. Parce que tu connais pas mon avis. Azwaki ba mabanga nyonso 5. Asangisi yango esika moko ekomi coup d'état. C'est-à-dire mabanga nyonso 5 et bimi 5 ekomi 1 le nom de Jésus. Parce que tu connais pas mon avis. De ça qui que ekomi ça d'abord David fort. Pe ennemi qui est Goliath toi bana ko tumisa peuple akoya. Amen. Et tant que Goliath akoya, selon défi na e moko Goliath. Alors ba yike oyo mobalo ako descendre. Ako terrasser ngai. Bino nyonso Israël boko konza biso ba Philistin. Et ba Philistin tango ba monika kakeno elombe na bango akoyi. C'est-à-dire ce que za kakeno David inde akoyaki. Tu ne dois comprendre que non, véritable David, c'est Seigneur Jésus. C'est-à-dire, biso, qui les autres, tu konjamana Satan, n'a pas de démon. Est-ce que vous avez dit? Mais le col est lombé, n'a biso, atikala koko ya te. Ko banana lo la ko isa Satan. Parce que tu connais pas la biso. Ba yebe nase a ko isi Goliath. Goliath a changé la forme à Pharaon, a boli et na mai. Parce que tu connais pas la biso. Lokola kaka longa kae na vie non peut longa e. Mais lobi était vous êtes plus que vainqueur par celui qui vous a aimé. Est-ce que vous avez très bien? Très bien. Babi tango kaka ba Philistin ba remarquer que Goliath a kwei pe a na position ko beta mabolongo ya adoration. To simba ki apona ondimisa na lola na mabele na sia mabele mabolongo nyonso ekoku mama liboso ya kombo na Yesu. C'est-à-dire libango ekende ki wana c'était le nom de Jésus. Ah oui. Babi tango ka ba Philistin ba remarquer loko wana. Bango moko kolandisa mana défi ya maître na bango. Abayi ke boko konza biso bango moko. Choko tai babi bango moko ande okima. Est-ce que vous avez bango moko bandi okima. Tango ande okima ce que moni moto akimi la kisi position ya faiblesse. Na ngina informer yo kaka na mateya oyo Goliath ya vino azokwea. Amen. Pe ba Philistin ze ba démon. Ola pa mbola biso. Ba mot de tête, ba fibrome, kandenge Goliath azokwea. Bango moko bakokima vino na komo na Yesu. Amen. Bazo tika Satan na komo na Yesu. Blocage yango moko azokima au nom de Jésus. Oh bongo nde mateya. Tolobaki esika oyo unité ezali. Esika oyo rassemblement ezali. Esika wana bomoko ezali pe bolingo pe ezotalisa. Oui. Basa tukona pambola biso. Amen. Si tolobi yango ke ba Philistin de ba démon hein. Frère. Eloko na ebisa bino kotindika na molimo mosantu. Pe eza vérité. Soki tozo bikela keno bato baye bazonga ebe bon ba démon baki makate. Est-ce que vous avez changement za makate to mituna nano balamu. Est-ce que toze na kati ya bomoko? Est-ce que vous avez très bien? Oui. Assemblée de saints na 12e, na 13e, na 14e, na 15e. Tozo luka eloko nini. Basa tukola pambola biso. Basa tukola pambola biso. Loko neti toze koto na boboko. Amen. Amen. Peut-être bon na boboko li. Assemblée de ces monsieur Césaire. Soko leki ya monsieur Césaire. Na confinement wa na mishuba ke na ngomba. Na kolobeloko wana na communauté na réunion na biso. Soki tozeka keloko moko sina boboko etotia nano ka moko basa tukola pambola biso basa tukola pambola biso
na sitio na lobaki yango déjà soki totika ka esprit que non sitio ya mingazi loko papa Samuel azali ya lugwara c'est vous la nganga okomona po mosusu aya il faut que mona ka mote ya lugwara mosu pe po aya il faut que mona ka mote ya mingazi mokolope o ana zete pi ekufa sitio eze ya mingazi te ya lugwara te eza ya Jésus. Amen. Basa tukola pambola biso. Eza ya Jésus. Bosoko oti ya lugwara, oti ya mingazi. Boye kasi asambela kano ya mingazi te. Akota peno ya lugwara te. Kula pambola biso. Amen. Azalaki na chopo mikolo akomi na meteo. Ala ndakuna meteo. Daye kutu na ba dimanche bandako kende kala ba site na bango ya meteo. Metanga okike assemblée de ça ayata po ezefe pako. Ayete po ezali ke non o ya mingazi. Ayete po na lugwara. Ayeka ka po eze assemblée de ça. Amen. Ce qui nous unissent ezalaka mingazi te. Eloko esangisaka biso ezalaka lugwara te. Kola pambola biso. Eloko ezo sangisa biso c'est l'enseignement. Okoki oye boti komo penya bo assemblée de saints. Ngana kokota. Po bati kombo assemblée de saints. Mais pour nandi makeza assemblée de saints, eze kombo anate eze na okande enseignement assemblée de saints. Basa tukola pambola biso. Kombo ekoki kolata assemblée de saints mais enseignement eze assemblée de saints. Biso na yo totika koyeba na te na njoto. Oh, ce que je dis est vrai. Et si kata moko to ngano to yebana na nzoto. Lelo soki ngano to yebani. Grâce na enseignement. Amen. Et c'est pour ça que très bien. C'est-à-dire na kia ko comprendre que kere moko bazalaki na motema moko o bazolo bato batela ngo ko le kabilo ko nyonso, c'est l'enseignement. Amen. Basa tukola pambola biso. Amen. C'est pourquoi na yo na ngai biso nyonso to veaka siri enseignement. Parce que Paul a comme la Timothée a lobby vers sur toi et sur ton enseignement. En agissant ainsi, il te sauvera d'abord premièrement toi-même, sauvera aussi ceux qui t'écoutent. Amen. Amen. Na kia comprendre que enseignement ya kapona ko sauver. Amen. Kona pambo la biso. Ils ont sauvé na moté. Ils ont sauvé pena bato ba ko kapé moté. Mais pour que bato ba zo ka moté ba za sauver, il faut que moté mo ba za na un homme sauvé. Oui. C'est ça. C'est ça. Bon, yo ko ki ko biki sa bato te na mo ko bika ko bika te. Tondi mayote. Pour comprendre loko wana, il faut que to benga brigade. Oui. Pour brigade zo e bisa seigneur bi communément par là, généralement par là, on benga un médecin. Abi bon, tozen a médecin guéris toi-même et guéris aussi nous. Oui. Ah, brigo wana na sepela kanefo. Sikoyo Jésus abelaki et puis maladie azolo babi bibi kisa simo bi kisa pe biso. Ezaki ke non, binisa biso na ekulusu de to bakamiawa ezo anate. Basa tukola pambola biso. Amen. Basa tukola pambola biso. Bango ba ebaki déjà ke ndenge tozao. Tokobika lisusu te. Tokukufa. Et moto soki akufi bakundaka e. Est-ce que ozo nanga? Oui. Ne azo bigazo abibo ndenge tokokundama. Po ezene loko te o elekela meme ba mindele basala makambo nyonso mais loko balonga ngo te ezeke moto soki akufi azonga na bombo. Tina bakoko na biso loko na elekela bango. Sko maloba ya brigand e yaki kokokisa mawapi Jésus lobi awu wana kobima medesete tokota no na mabele. Basa tukola pambola biso. Abi tokota na mabele parce que ba médecin ba komi ebele. Pour médecin mo sa neza ko bikisi. C'est-à-dire autrement dit médecin ba obenge pe mobikisi. Est-ce que vous avez là? Oui. Tout le monde mobikisi yana bimi na ba Congo. Nakamba. Oh, nakamba Simon Kimam mobikisi. Na Amérique kuna na Ketuki
Branham mobikisi. On attend kombo na bango. Basa tukola pambola biso. Mobikisi. Awa soki na epa bangando. Mobikisi pe mosusu abimeli kuna. C'est-à-dire soki batangi mobikisi autrement dit azenzabe. Abi biso nyonso tokitano na mabele. Oui. Tokota kuna mabele nde tokoyeba nani azali mobikisi. Kokota na mabele po bikisa bato il faut que yo moko bika nano. Très bien. Nde mabele alobi awa tokoyeba nani aza mobikisi. Mabele alobi yo kimbangu mobikisi lokuta. Ndengo zewana na yona nga biso nyonso bikelamu. A bloqué. Okende pa Branham abi yo ndo lobi nzambe médecin mobikisi. Ikelamu a bloqué ça tukola pa mbola biso. Koko me pa na Jésus abi te. Yo zanzam. Oza mokele. Oza mongana. Oza mobikisi. Oyaki ka kosala 3 jours ya kobikisa bato bazalaki incrédit na tango anowe. Lokola mission ekoki na olonga ko retenir yote. Na retenir anuariti. Na retenir bakanja Isidore. Baza babikisi te. Kola pa mbola biso. De na 3e jour mabele logi ko retenir yete tremblement po. Et puis ba Marie misato. Marie Madeleine Magada Ayei misato. Na tongo na lilite ya Jésus. Na ba parfait pour que ba sopo. Bakuti des anges. Moko kote ya makolo, moko kote ya mutu. Moko na kolo toko explica kango. Basa tokola pambo ya biso. Baye batunisi. Ange atunisi bango boye ko sala ni ote toye ko ka. Seigneur poto sopa malasi. Ba ange na ba répondre basi wana misato ba bime. Pourquoi bino boye ko luka moto ya bon moy kati ya bakufu? Ah, bo nyonso batikala kola pambola biso. Ti siko bazaka bakufu. Mais Jésus ba bengi e moto ya nini? Ya bon. Oh, ndeka Jésus asekwa. Pe asekwisa Lazare. Asekwisa bon moy na yo. Amen. Misano eskufa esekwa au nom de Jésus. Amen. Bien-aimé dans le Seigneur. Lokola kaka Jésus asekwa. Azena bon moy ami bikisi ndima peke soko ndimeli ye akose kwiso atokufi. Amen. Et c'est pour ça qu'on a très bien. Amen. C'est-à-dire place oyo elengi pe base ya fierté na biso à côté ya Jésus na kati ya scène doctrine évangile éternel za kapo Jésus asekwa. Amen. Yango apôtre Paul azolobani abi soki Jésus asekwa kate prédication na ote na tongo ezana tina te. Kondimano ezana tina tango frère ko publier loko ba pranamiste ba yoka. Kola pambola biso. Amen. Kola pambola biso. Lokola Branham alonga ko sekwa te ye moko. Amen. C'est-à-dire par rapport na eloko Paul azoloba. Nanzela cet esprit kola pambola biso. C'est-à-dire ba prédicateur nyonso ba te ya ka Branham prédication na bango ezana tina po asekwate. Oui. Et c'est pour ça bato nyonso po bandimela Branham. Amen. Kondima na bango ezana tina te. Azape mobikisi te. Po ba bengo mobikisi banano ko mibikisa yo moko. Obikisa pe bato bandimeli yo. Et c'est pour ça na très bien. Amen. Et c'est pour ça na très bien. C'est-à-dire Jésus aza mobikisi ya solo. Très bien. So kondimia otobeta ta maboko moko. Ici na koloba que les autres ont la facilité d'être à que rassemblement ne lobel mosu c'est unité l'union fait la force dit comme mosu souffre et koko shinda ngai moko et c'est pour ça là mais tant que to sangisi to sangani likamwana ezaki makase pa nange koko manini pete et c'est pour ça là très bien comme il pète tala bafurumi bakoki kokuta Damas po bayebisi biso baobi ke
banyama mineye mike message fourmi abongisaka biloko nde na tango ya été, c'est-à-dire tango oyo mo eza nanu mais bayaka ndenge baye ebele bakuti mpe biloko ebele soki ezala fourmi moko abeta baturu ebele et parfois ntango mosusu alemba plus mpe abeta baturu ebele akokende okutana na lokolo ya njoko anyaki akufi mais bazosala ndenge nini bakaboli muke bakumbi yango soki te na bango na nzela ntango tozalaki banjengene babulone soki ozoya bokutika bafourmi na biloko baimoto lelo ekorate te mais soki okuti bango baza na eloko te c'est-à-dire mokolo wana ekozala piaka mpe banda kosimbaka bongo. Tout dépend de votre foi. Boulonné azaki na ba foi na ye moko. Surtout ngai so na kuta na nyongolo ya rouge. Wana ko ratete. Okaka baimot. Mo ya noir ebele ya botutu. Bana osimba. C'est-à-dire ba boulonné ba ebele awa. Kola pambola biso na kombo na ye. Kola pambola biso na kombo na ye. Nalingi nasukisa koloba ke eloko ekokaki kolekela moto moko basa tukola pambola biso elekela bato mingi te. Est-ce que bozola nanga ke bien? OK. Tolobi boyebo moko esika ezali esika na bolingo ezalaka. So na komaki na likamwa koloba ke mibikisa po bikisa bo bazoyoka yo. Lelo tokoma na courage ya kote ya bolingo ombo mote ya telemi ami sileli wana na bolingo ndeko bolingo wana soki ya français frère l'amour tu vois frère est-ce que vous remarquez frère akamoli mongongo na français ya rouge bordeaux bolingo mokomona ye moko bolingo azie na bote très bien kola pambola biso basa tukola pambola biso tokomi lokola ba pharisien toyebi komemisa bato mikumba o biso moko to kolongo memango te ese bozola nanga très bien bolanda kako biso tozo te ya bino mais bolanda zina biso te soko bengi Paul akoboya Mateo très bien Paul à côté alobi que soyez mes imitateurs comme moi je le suis de Christ. Basa tukola pambola biso. Basa tukola pambola biso. Lelo bato misu bakomi kolemba. Bolingo na biso ekomi ya kokita. Pourquoi? Parce que po bana batala tata na mama. Oh, ce que je vous dis est vrai. Oui. Kaka ndenge tata na mama bozo kumba bango pe ba olande be bongo. Nalo batalu kwa neti docteur ndinga lobaka. Toko ti sa frère moko. Atuka. Bondi makamu makasi ka tango ya lobaka. Akota. Docteur oyo nalingie makasi. Abi frère ada koti afandi pembeni ya mama nazo beta maboko abi frère beta maboko likamboni abi docteur atuka. Oita to soka esi na ota no makambo na ada oloba bi ke no talanga nzambe apesa nga mosala ya ko cultiver pe ya ko garder, c'est-à-dire ada azalaki en même temps cultivateur azalaki pe berger, c'est-à-dire azo garder et tango aboti bana nae mwana liboso ezaki Caïn mwana mibale Abel kona bango la biso bano ana tango babotami bazosala pe misala ya tata na bango très bien moko cultivateur moko pe berger yango monaka babike tel le père tel le fils kona bango la biso soki ka mwana botami bakendo mona ngai samale moindo me mwana na ngai mondele mwana ze chinois penza
na maternité quand ndenge mwana botami chinois libala pe ko sa nini libala ekufa po ona za semence na ngate pour pambola biso ezalaka mwana otambola botalo lobi tata na ye penza mobimba j'ai tata te mama si bongo ndezali oui. Bato yo bamonaka tata na ye kala ta bamonaka kaka kosala lokwa papa bana kotonga matoko batabi eta mona otonga matoko boka tata na ye yango Jésus azoebisa ba pharisien tango ba osolana abi soki bozalaka bana ya Abraham bolinga pe bosala misala nani ya Abraham basa tukola pambo ya biso lelo yo bolingo esili epa na biso moko pourquoi parce que pas bandimi pourquoi parce que biso moko batata bolingo ezali ce que je vous dis est vrai oui bolingo ezate ko bande pa na batata tikita bolingo zete mote moto ote abato pona vie éternelle bakota na lola kona pambo ya biso alingaka moninga ne motete oh c'est que je vous dis est vrai alingaka pe bandimi baebi pe conflit on est kotiti e pa na basi pe tozo tema liboso hein frère ko démontrer na pa na kana tayi ba ta ba hypocrite autrement dit na obenga bangolo kwa neti ba pont oui bon quand il saka biso kola pa mola biso oyebi seigneur lobi akosambisa biso lokola neti ya bapesa biso double honneur kosambisa mana biso pe zepe gravement na ibisaka bino lobi trois choses 1 Corinthiens 13 qui demeure la foi, l'espérance et l'amour. Mais la plus grande de toutes ces choses, c'est l'amour. J'ai toujours dit que l'amour, c'est la clé d'entrer dans le royaume de Dieu. Seigneur, ayebisi ati ba témoin na biso ba sinzi la kabiso ba satiner na biso, ce sont des païens. Oh, c'est que je vous dis est vrai. Oui. Ce sont des païens. Alors aimez-vous les uns les autres. En fait que le monde, ce sont des païens. Sache que vous êtes mes disciples. Pour pas dire que vous êtes mon yekoli à Christ. To lingana ba moko pe ba misusu. Oh bolingo esike ezali bomoko ezala. Et si ko bolingo ezali rassemblement ezala. Est-ce que vous avez la unité ezala. Mais what bolingo? Moto quand même soni ya koya na matanga moninga ne po baebi ke bango ne bayoka na kate. Neti na obi sa petit frère na ngai. Papa akufi basali sieta basolo la kate. Base ya papa ko bele zaki ya. Nde bati téléphone na cimetière bazo bisa na okindenge banoko. Oyi banoko bazaka makambo misusu wana. Bah ça bon non comme vérité comme un petit frère mo bitumba Maurice abi senga kasi papa no bolimbi silibela na cimetière na biyoka ba paye senga kasi papa no bolimbi sia na cimetière et puis na courage ya bo bongisa ka libela avato sopra mabele nde photo ngo ezali na la kisabino azupe moi mabele il a dit papa pourquoi tu bandai ko solo la terre na obwaka mabele papa na ako alisusu c'est-à-dire moi notikali na malédiction pour la pambola biso biso ne tokoyoka na kebe na cimetière au moins la prédication est bien pour que l'ipambo l'état lisama basa tukola pambola biso ko banda na mutu ko la pambola biso totika ko flatter bino ko banda na mutu ti ba papa na biso kwa bakalo batambwe ko la pambola biso tuna nyonso na mutu kuna tu bayokana
tie qui te pas na biso basa tukola pa na biso lelo to koma ba oyo ma petit mokofi ya oyo soki otambola ka ona vioyo na vio kuno ko ba yoka na kate yo ze sima ya oyo osombi kofri ya oku mwana ti ekiti na ba ebandi na église mère ekiti na ba église sœur kititi na ba église sœur nzambe no connaître ça bino solo soko koti na ba église sœur na biso lokwa ba lo folie lokwa ba lugwa kola ba mo biso okuta penza bokeno moteyo na moteyo oyo ba yoka na kate ngokufe basa tukola pambola biso c'est na te mabe bolimbisanga mais lokona loba c'est la parole de Dieu. Amen. Na biti que nous avons besoin de la vie et de la bénédiction. Amen. Tant que biloko neza ko subsister na no kati na biso kola pambola biso loin de nous la bénédiction. Le loba na nzambe batika ekaka na tamoko ngo ezeni ya kolela lela lokola neti lobi na lakisaki ke moto azaka bouclier na hôtel parce que bouclier kola pambola biso c'est la foi docteur azongela ki yango. C'est-à-dire kotalela kape moto na vie na yo. Amen. Pwe komami ala ke la mama be o akoti elike pa na moninga na enani. Basa tukola pambola biso. Basa tukola pambola biso. Soki na obeta 7 ko bande pa na bataille pourquoi? Parce que apôtre Pierre azote ya bataille alobi nini? Alobi que nazo ebisa basien baninga na nga basien que bo dominer likolo ya peuple te mais bo zalande modèle est-ce que vous avez nga les rois baté balingika ba dominer likolo ya peuple bo ba za modèle modèle nan biso nde tozaka modèle c'est-à-dire bozo landela biso ngana ngaka te papoyo est-ce que vous avez nga trebe papoyo alingaka kaka apesi balambi mibokoboko kuna siko basayeli endi boke ya mbisi bachimbika na lituma mais bana bali akaka mibokoboko na fufu faux papa est-ce que vous avez très bien azeta malamu te na batato bazalaka azopesa mbongo azando kola pambola biso abi mungu eze kombe siko ndembi pilipili sina otu note bongo te kola pambola biso obimisi kamba moko 20 000 opesi mama moko akie kuna beti est-ce que vous avez yokande ba mama ba osa hey ba mama lelo ba sepelanga makasi bino pe bozaka mabe otika ine ndika ozobiso eko sengi sous savon vous déjà ndika lelo no to suka to continuer lobi kola pambola na komora